Et puis bandekebele basali ba actualité nango Koffi Olomide aussi 2021 à Robeta na Bercy na habité au Congo déjà. Mais fa solo la ndé na lobit. Abeta ngo clandestinement ta clandestinité. Na solo déjà so ba fiche bimi mamno c'est affiche bima kana ngo ka héritier pe fiche bima affiche bima. Bima beta te biso pe Olympia moto ngato kende. Affiche bima mais tout à la musique non faut que ça bato respect tika. Azam massa to solo ne bien. Mais abungate Jésus de Nia Sazana niveau na été Jésus de Nia Sazana niveau na été na otala onde na kusekelemba na otala onde donc n'avait Michel Belé sur batunier so na otala mutu wa mati de gol nga mati de gol na sola na bateau bango to kutana na matolo ya yona est-ce que Jésus de Nia so betana matolo sigamo vraiment son pan azal leader à Simanda laisser les petites bêtes mourir dans leur propre poison. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michel Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuwapi. Changu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana changu mais ozo sazade otina ba koli na ba chance moko boye banoti la koli mona 2004 ti le 2019 koli yango yate oyebi ke eza la ngapa agence eza ka moko on a chama na njili na Saint-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tini diko li 10 ans c'est commis et puis les autres les commenter mbala moko papa ni les akule liseo JB service eza kaka wana kisasate mais ça ce soir uzanga kuibe jadi wewe mbimba JB service soko kena Brazzaville eza kati ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya derrière mo kweza wana ya football modinte maman dit ayenzi la moko na biloko maman dit oui na yenzi la mona biloko to koma elobi toza a pona vino to sa musala pona vino anja munderite mutu muindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu muindo me makila mundele José Baïla yango moni JB service mikolo ibatu bazo lubaka leka papa j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, c'est la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Nanenga mabete Congo Promo Raf Ngindu. Boga, en tout cas, félicitations, merci si tu es où, mais là. Raf Ngindu, le présentateur de la force créative Congo Promo. Boroto, c'est la force militaire de Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babunda na nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss. Salut fidèles internautes, vous qui êtes abonnés sur notre chaîne Congo Promo Télévision, Kaner Lobara, merci pour la fidélité et confiance au PSA partout dans le monde. Vous s'abonnez toujours sur notre chaîne Congo Promo Télévision, vous n'allez jamais déçu. Merci aussi à Ingénieur Cédric. Ingénieur Cédric, moi Kalakalamen, abonné à Congo Promo, on va sentir que tous les confinement et puis les belé tous l'année là.
Donc tout ça vraiment merci aussi à mon boss Seraf Nguindo, merci pour la confiance, ainsi que mon maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, mon oncle Jolie Kintala des États-Unis, mon oncle Jolie Kintala des États-Unis. Donc félicitations aussi à mon cousin Emmanuel Motenge, donc à Zoé diplôme donc depuis Belgique. Félicitations vraiment ingénieur non c'est moi image et ça va vraiment bien pour maman Senga Kiango, donc et ça vraiment bien. Je salue aussi la présence de Merle le Prince dans les jeunes boss na bi ngana jeunesse dit to zonga bien, donc na beti bakuna zelo ne tolo bato c'est émission Merle le Prince à Sima, donc vous imaginez to zonga mambo ya li. Je suis là avec De Gaulle et je ne suis pas d'accord non ko fongola. Je suis là avec De Gaulle. Naïn touche à moi point belé De Gaulle mot déjà. Ouais, bonjour Alvin Lutumba. Vraiment. Voilà. Na sepeli sur Yambayo na Congo Promo télévision. Merci na pe na sepeli ko mona yo na Congo Promo ça la promotion nga pendant plusieurs années. Vraiment ils ont continué to bandana ba Joma Topé dans la Congo Promo. Vraiment. Et puis yo pe le sous donc continuera aux Zalaga. Si les lots donc voilà donc Congo Promo vraiment et féliciter parce que vous aurez toujours été présent. Attends bingo brisque ou encore biso tanto sola sur l'actualité vraiment orgueil on est arrêté pour bino musicien ba benga oboy au sale moi musicien et biso peut carabine. Non, musicien ça il a TV fier c'est gars faux musicien c'est longa. Donc Jésus de Nion ça sali fier na média poya leka mais clip nego leka. Mais bon ce que biso to za na clip te leka. Vraiment. Donc il faut ça l'effort. Olega trop baye barayo ke kingandi yeyo tamso embaki ba chaki on a clip te kunze mbono ba salela on clip te. Donc yo faut luka ko lega trop baye barake yo ndé De Gaulle yo kingandi yo ceci c'est là quoi, donc c'est ça. Artiste confinement oui nyungi bino na loba et puis 6 mois passe parce que toyebi artiste à l'air en concert, artiste à l'air en répétition moi dédicace à ba tala bino parce qu'on dit maman non c'est ça ti invité De Gaulle bozo vivant to vivant na grand mouvement OK c'est kotsa neto fandi bonde zo bimisa pona biso De Gaulle invité le moté biso nini parce que nazala pe na bande gono bato lobaka onga luka polémique nazala ndegono vibration quand na plateau nanga aloba musala nyo sali en orchestre ya Ferigola ata 100 francs bazwaka te wane zanoka bakuti ya kolongwa ntango azalaki alobaki yango te aloba malamu ya mouvement yango mpo osala oloba te ntango olonga nde oloba nao te nga naloba na leka naloba mabe te nafinga mouvement te nga na critique mouvement na bandenge te nga nando solola ce qui est vrai nando lobaka mambo ya justice nando loba te kende bafutaka biso te tovivaka bien te non bafutaka peyaka déjà car nga nalongwaka na car nakenda koteka car kote nakendeki ozo comprendre bon normalement na orchestre na ndenga makambo apelaka biso bakarte courageux que tu es na succès orchestre ndoko peka pour tout l'orchestre ba mise ba peyaka bakarte okobana ndenge ni nanga okabelo $100 au moins on a muta $10 te mais biso na ba peyaka ba $10 baza ba peyaka ba 100 baza ba peyaka ba 1000 baza ba peyaka ba 200 baza vraiment on se comprend wana ozala na économie ya bien. Ouais, tout ça, dédicace on peut pas passer là, on fait un grand mouvement. C'est un grand mouvement. Maintenant, on rebengo pas esengo libango boire ya tindelo là. Pour boire combien de stars et zalarat. Mais je peux savoir pas si tandis que vous salaire moi peut musale belé n'habiter. Moi salaire les arrêté na fin du moment que De Gaulle na zabwe. Na fin du mois na moi caché na tozo rigola. Tozo. Na chaque mois tu parles na moi na bakinda opesa ngo pona para moi na nomba sala mambutu na ngana yeba. De Gaulle banga mamu minga. Te kobanga makambute dadi mavungu te balongola parce que ka vibration azala persona yo awanga na mona plateau nga dadi mavungu le na Deborah Senga bayebi makambo to sola Picheri Souka femme d'affaires Papi Masita Masitol Ali Jabir et Don Tsonsa Yannick Kayenga mon invisible donc bayebi ke na so no vrai mon na musique tant biso ba mise to la na ba mfa to yaka oluka bulo to bondela musala on comprend vraiment tant to bondela to yaka to vandaka mais soko kei au moni moins clair nde to koma na ba bilobela donc par rapport à ça on a episode que ça faux vraiment ça faux donc musique wana ya koleka ka kolobaka mabe siko uti vraiment to mekana rolo je par exemple la baninga là je ramène exemple à bina filé vraiment mabe ko za na kati mais to mona ke na normal y a rien tant sous mabe wana sali que yo za la fort tu vois donc il y a un faut que solara bien on ne sait jamais. Babiso zoto solara kolo benazonga pembe na Jésus de Nianste. Lelo Jésus de Nianste imbanze mo mobimba na Mati de Gaulle. Oh, to so to ya wana vraiment. On comprend. On a senti Mati de Gaulle mo ko sekezali to ko voilà. On comprend. Lelo Mati Jésus de Nianste imbanze mo mobimba na Mati de Gaulle. Na ebité
Dadi de la moi encore le pango. Freddy Maïle Switzerland, Trésor Boulankai, Igate Yamele, la Turque noire, Serge Louko qui manquait de Orléans, Christian Louko qui poto na poto de Lanzimbo Bambongo, To Chanvumbi les boursiers, Momo To Chanvumbi les boursiers, il y a Asugras Mutombo, Momo Kifu, il y a Mère Micheline Baongola. Donc désolé à London, Claude Lukebako nous met ses jugements. De Gaulle par rapport à acoustique au Ferrigo la bête qui est vraiment actualité pour tout le belango na mo pe na plateau Martela Siriango, mais créer qui polémique au même bandeko na yo et belé au balongwa parce que tous en moi tout hier dans l'actualité ba meke ko critiquer moi mke baba qui Ferrigo la meke ko ça la remix a meke ko ça la remix mais epesa moi passe na ba fan ba comprendre que acoustique eza nini to live eza nini to non limbisa baba ka acoustique live té ba comment ki nini français so sala biso passe s'il vous plaît to vandania to ka boyo kanga na bandeko hein boyo kanga na français ça passe babi homme acoustique homme acoustique eza nini na acoustique live eza pena tozu ba guitare acoustique oya mabaya wana ba obeta na sima bazumwa kekele drum ko za na moi c'est hein vraiment tozu emba direct ezokota c'est ça on appelle acoustique live tu comprends parce que homme acoustique ngana koma konyo koma ngana koma ko sambwisa nzoto ngai mobali oui eza acoustique ngai mobali kitoko boye na koma mongamba ya bato tongonga na bimaka na ndako bato bayebinga na keiko lukai nzoka na kende keiko senga kozonga na butunga mpamba guitare beti na guitare acoustique eza électro acoustique guitare beti na sima wana eza guitare électrique to sebe na solo go bima wana mais tout se comprend que ça solfège ba critiquer on a kozanga koyeba boyelo ka bien ba critiquer ka félicitations malgré bo critiquer mais bino pe boko sala ka homme acoustique mais vraiment comprendre on si tout a des à Martelax yango mais t'as abeti live tiko tanga ba mission musuko merde no sabonde o metada za mission ti aza musicien simandaku s'il vous plaît wala kosuko su musique abeta na grand mouvement mais yemo kaza leader simandaku Jésus abeta wapi Buza ba ranking to sana ranking taza massa to solane bien aza massa to solane bien mais abungate Jésus de Nias na niveau na été Jésus de Nias na niveau na été na otala onde na kusegelemba na otala onde donc na be Michel Belé so batunier so na otala mutu wa Mati de Gaulle nga Mati de Gaulle na solana na bateau bango to kutana na ba matolot ya yona est-ce que Jésus de Nias obeta na matolo sigamo vraiment Aza leader à Simanda, laissez les petites bêtes mourir dans leur propre poison. Et tika requin na baleine baza na océan. Vraiment. Vous comprenez? Koya na bango na ba fleuve te, koya na bango na ba maya kalamuti. S'il vous plaît, bango mama bundu. Tika na maya kalamu pour aller partout. Vraiment. Nambisi mo basala ke sardine, babenga ke picha na ba kalamu. Mingi so ke na filet kuna tunde tono kanga bar seka bu petit. Bozui nini moustiquaire, boke kanga bambisi bokanga mabundu na ba picha wana na bangolo. Ba pona mboka tata na quartier ko zali mbule beti mais baleine na requin bazara na ba. Vraiment merci Mati de Gaulle, vous comprenez que Naza vraiment la Mati de Gaulle. Merci à les boss ya Willy Moucheni malgré le confinement ça toujours présent na ba petit naé. Donc quand on le bageza te pas la mort mais mutu moko bien le véritable code mondial ya Willy Moucheni. Na baté merci nos personnel on la logo ya Congo pour mon atao toneni le véritable code mondial ya Willy Moucheni. Donc vous comprenez que tous en direct émission Mati de Gaulle par rapport il y a bandeko no pe belé ba beti ba acoustique to moni vibration sali acoustique to moni vibration ba na pas mal ba bien vibration félicitations encore na école na biso Jésus de Nuance Motoyambo na sepeli ninga yembi na acoustique quoi donc vraiment salinga bien quoi otenga yelo pe na intégralité natala ki Vasco mabia la mtatindele nga mabisinga ke de Gaulle tala mutu aleki na changa félicitations atindele nga una na aleko la champion on reconnaître que Vigo aleko la champion tenga naza kokodiko na bango tout parce que par jalousie nde alobaki ndengwana vraiment parce que mabela la jalousie na ba jaloux na bisoke ba jaloux bazebele to sola ba tebeleke ya ndo lingo te yeso ngina kabelo ya no boya bafunda yetu bazana azana yepe na za parmi donc si on comprend l'émission mon sala na et puis parmi abatu bando yebisanga na chambre que présabiti kala na Luanda luka vie ezaki yentando lukanga ba sala ke de Gaulle longwa ba bebisa mutunanga na kozanga ko yebelena ke swana leader nga na zo ka bango nde salanga bien te quoi donc oncle Dani Kiese de Parigo
Koufou Mambouene. Départ, non, il y a les bossons de la maison, mais ça va parce qu'on a bien la toloba. Non, oui, départ, premièrement, voilà, premièrement, on a eu une vérité. On a bombardé, on a une rolobate, on a bagagé, on a zagé na banvi, on a kendeki nanga, na bombagi petro, donc na dévoilant on le vas comme t'as nous na chambre près à l'obit, tika na Luanda Lukavi. Lukavi, otikala wa Lukavi, ah, on tika na Luanda nde salanga pasi chokanga, nde yango monike, amburiaka mutuna na longwa. C'est pour ça que le na sale logote na yemba danger pas makabo azot sanga na Luanda voilà même sanga na Luanda mon vieux Kovo Mambouene ya papi Balou Dadi Balou mon frère na Luanda donc tu peux aux Dino Selo landé noir Clarisse Panzo te batu bana te balela ko mona ngate puisque ngate ko yemba na ngate sala ka bango pasi aux arapeta Jani Pacha. Bon, yo mo ko na Jani nanga na ko za mukolo. Ngana ebite ngana une émission. Bon, ngana ko lobate tala face na ngai ngada na ko kina osimba nzete ya za na bébé ngana ko bota eti. Mère na lingolete. To kana tendeni ba petit na ndo pesa nuance petit boye kende boy. Siko ngana ke za mabena e. Pona zo na ba pele na. Conscient. Ba ndeko bele ba ndenge émission. Ba sepela na moté quoi. Nazaki est tellement étonné à mon émission a touché moment que petit na de Gaulle. Donc naza désolé, il y a problème te ya da mukolo to wele la ngote. Na ko koma ka mukolo. Mais par rapport à Chant, De Gaulle, Jani Pacha. Tu écoutes, il n'y a pas match. Bah, bébé musique, il n'y a pas match. Vraiment. Il n'y a pas match, il n'y a pas match. Ce qui est saliette. J'ai dit, il n'y a pas. Vous avez zagité. Mais il y a un sali qui est non, pas ça. Vocal nanga. Nde bachaya telema babwaka mati de Gaulle yoka vocal ba yimna audio soki nazalaki ata courage mbele na zuwa Claude Wonga ozala wanga wa motema ye mati de Gaulle Merle le Prince ba sekaka motote na mokili Merle le Prince aloba ya ibi Merle le Prince ko mona mugema ba ministre bataka biso tala ndenge na koma kolela Gachel Kisoka c'est mon pote na bwaka bambatu bangai na bwaka baibanga na vocal on est qui vocal mon sacrifié ba vocal na tcheki ke batu na zoli mbongo peut-être un peu pelanga car na boka na passi na boka na moteki mbala un ingénieur du son a été frappé dans une mosquée en testant les micros allo yesun kolo oh quelle erreur Jerimbala obe nginga na kombo ya ba susu eza komba Patrick Bizima na moni eza komba mbanda te dampion oya Stevie te dampion asumbela nga Mercedes na boka ba kuna sikona bi vocal na boka ba master na nga na vocal on ndé sali confusion na négligé ki vocal wana ndé sala succès yango bazo welela donc na tikeli yango boka so kapé o ya Alita Chama yemta yembelinga Maman Sidoni ya mikili da tombe ngala bandaka déjà avant Maman Sidoni ya botangai apesa kanga nkombo matima bolingo échange ngai komisanga malela jino sele Hollande noir bolingo na kofingo mabe olembisi Alita Chamala oni esukisa makambo bagere ya bolingo ezalaka te yango l'amour ezanga balimiti ya torture na mitema ya bato dadumengi Gabi Dubile Sandra Antonio Hoyebao nandimi nakufa okina nzembo te nafane pene na yo ke na vivre sa bolingo Alita système d'exploitation ya bolingo moni soko yembi owelela po ya owelela vraiment bon wana c'est leki. Qu'est-ce que j'avais dit leki? C'est qu'il y a après au salani. Pour moi on a salité. Mais Alita Chamala déjà mburuka ça c'est qui président na e. A sali ba plan. Alinga ku mélange on a bien ya za mwana ngana président. Tiko voilà ngana ndimi yango. Ngapena na posa aux leader te. Mais na payer car tant toi na ba musicien simple na payer car et puis mamusu na sala tant suye na sala. Yo na sala ka na payer car. Tout sali petit. Ozo mona na simbini na mabo. Ah fantasy te. Fantasy. Solito démarrer to kotite et démarrer. Vraiment na suka to démarrer na Hollande Congo pour moi donc Mathieu de Gaulle on a mitabilité donc on a mitabilité pour aux amours banzele belé Mathieu de Gaulle actualité d'internet c'est ça bientôt là 2021 tout le monde qui fallait poupa wazaki na ba fallait poupa musicien wazap na ba collègue ya patron na yo abetaki na ko arena na ex Bexi na habité Hollande concert moi na yoka na rare fazer jour na fatigué makasi jour wana jour babetaki na yoka ka mais yoka be ko na internet tout ça na yoka ki babetaki banini après vient na sonyo kalonga beta ba concert ya mi ballet na mekele yaki moko yaki vendredi moko yaki samedi na Belgique 50e anniversaire Zaiko bolobela ngota
grand mouvement mboko ancien de Sauti lelo ala la page kasi titi lelo mais tout na biso mambaza côté boya mamba fali bani tout ça là pour na polémique on pas pour na polémique boya mamba fali on est fali asali boya ngana esika na mati répondre ba question na ngana esika la souvent bazora na komba fali bango tout ngana na bani na komba fali na ngana pe na nyoka longo po abeta kipi na tebo mbi ba tozonga la studio mardi soki monsieur Koti lelo batali do ba ke mardi tozonga la studio quoi na mbongo te nana liloba te babetaka ngo clandestinement te basololaka nano mpo bakombata bit na bango ezaka mpo na biso na ye y compris mboka etambola bien te mboka ya na pasi awa na Congo kolia kolala kolata komela eza pasi eza lix mais or que eza moyenne zéro na bapeya baninga tokenda babraza tokenda bacameroun tokota baguine so ozalaki content te na concert yango nakozala content te mpo eza boulot na biso toliaka oui boulot na biso tolelaka yango na photo ozongela kobeta na poto za la l'aise pour balatisa biso cause eza ya biso te injuste cause injuste mais de préférence faut kosolola na bandeko baza kuna babundaka pour rien te babundaka mpona biso bacongolais tu vois babundaka mpona biso bacongolais donc tozala bien mboka ezosouffrir bato bazomona pasi ozo comprendre faut kosolola na bango bapesi yo accord nde obeti eza teke nde oyo obeta yango na force oprouve bato non solo la mboka ezala bien mais eza teke nde okobeta c'est que ça pas pouvoir battre vers solo la qui 50e anniversaire qui sur invitation mon boulot qui mingi kunate par rapport ya koto kuna po ba pouvoir qui battre on comprend vraiment par rapport au cas ya concert tozonga wana to ki susu et puis eza bongo dépend ba fiche bimi et puis ba ndekebele ba sali ba actualité nango Koffi Olomide aussi 2021 a robeta na Bercy na habité au qui ont déjà mais fois solo la rande na lobit abeta ngo clandestinement ta clandestinité na soli déjà so ba fiche bimi mamno c'est affiche bima kanango kaka héritier pe fiche bima affiche bima bima beta te biso pe Olympia moto ngato kende affiche bima mais totala na musika non faut pesa bato respect tika sueno zani beta te sueno nga ezala ke tozongela makambo par rapport à concert on a bi ya Koffi Olomide sueno ezala ke tozongela ba faire quoi sueno nga ezala ke tozongela ba faire on comprendre vraiment souhait nanga ezalaka tozongela bafaire ke na place to sala makambo na ndenge na biso tu vois vraiment merci kitoko vous comprendre vous comprenez que nous sommes en pleine émission danger vraiment donc de quoi na moto beaucoup mention na sur émission vraiment danger et par rapport au ndengolo faire rigoler la passion nzembo obinanga mo featuring mo na faire rigoler nzembo mobimba benezoya nzembo mobimbezoya nzembo pena mobimbezoya apesi on kalaté pour na émission beto ça auto salango dimanche azaki na émission ya section musique asalaki na confrère na biso quoi tolo bakaka nani Willy Kayembe voilà asalaki na Willy Kayembe nde ayebisaki Willy Kayembe te maye ko salango ko émission Charlie Prince na Cactus nde alobelaki souvent makambo yango alobelaki souvent makambo yango ke mais ça l'on est au monde aux chances on a beta fitting na faire rigola parce que au lukango pe photo loba et nous savait pas ba fils ba zuba nzembo mati de gol miaka na orchestre zu nzembo de ngai ba na ka suka nango ndundu mu tourner yobi kandeza mais oui ba surprise au te faire rigola sali eza surprise tenga na yeba déjà eza mambo daki déjà na kati déjà boye mito eza rapproché na noté tozo banda kalate to c'est que to Martin na bisango te pour na salami pété te zo ya eza bon vraiment parce que album confinement ndem te sale bimate to confinement ndem te bomi makambo tout et BBC ya ba bosso ba kotsa ba $100,000 ba mokotsa ba $20,000 baza rekonda mais algazo zo 20,000 mazo konda biso beto zo raté tozo zo raté tozo comprendre donc tout tozo lela par rapport ya makambo eleki na mokili mboka eleki bien te mboka tamboli bien te quoi mokili kei bien te donc événement oyo soki bible salamaka te fali ba koma yango pe mais loka bible déjà komama to tikana na histoire bano kama mo eleka boy makambo mo eleka ka po sira bano eza événement mondial bato mo ketikala ba nyama bakotaka dede comment on a Bible mais événement ce qui Bible elle a été mais keba bako bakisa vraiment mais faire rigoler la paix pour na bolingo ya ba fan na manika saki acoustique mais fa ça te molo mo poto moni pe fali pour pas allo téléphone et bimi bato bile ba déclarer faire c'était toujours single 0 kalata ozo bima kana kalata wa makambo ezoya o babi bobela mais tout quelque chose se prépare kala minita
kala mingi ta ba Merlin les princes bazonga suna nzela bazo mabanga kala ta vraiment Mathieu de Gaulle n'a habité bozo répéter en coulisses tout ba répéter zate non to ça rapena bouloté to kuta na raté mais moi na bendana travailler na ndenga palais bosser na ndenge na yo donc studio rien eloko de sila et tu la ka ba date pe samé bima album déjà sila album si là te Black Box c'est tikala quelques artistes il faut ba ça la featuring il faut ba yemba na kati tel que games single la fois bakama batumsu bazana faut ba yemba mais batumsu nanu ba empreinte te vraiment faire rigoler paix mais atombo na featuring na kalano linga ngota album na tena album na été ça ba featuring à moko album na été sikonda zuli bango tempo bolo ba pe moi trop siko zuli bango tempo te mo pas le bango ya le bango album na jamais on ça featuring non voilà yo kate jamais te wonu ko ça linga répéter andako linga na ye featuring mais ko komisa ngo clé te diembela ngo batu ba diembela ngo koma ke yango nde makambu non c'est pas ça Michael a sala featuring na nani mais tu comprendre que featuring est important que changer moi ba habiter échange culturel c'est bien mais yango tente ko benda etombola ba velo mbo ba betaka mindele na mindele mais featuring malgré innocent maintenant diamond peut saler pe makambu innocent zaki da innocent maintenant featuring na diamond peut non innocent zaki da innocent kolobate innocent zaki misa simandaku nda betina diamond na komi visible omoni ba star wana beaucoup misaka ba Tanzania ba Kenya ba fanatique ya ba mise congolais ngana sireo ngako kumisa ngalinga mise congolais to so beta Davido abetaka level le Guido na Guinée équatoriale to sisi Davido qui était à la faire à la Jésus de Nuance là ngabena na rasir na mise na biso et puis na rafir na bango voilà vraiment to so mba vie des fois au bomona gasila vie des fois zo yemba papa poni no kiminda ko kuna na sikala so isa mutute to no sukana ola asili espagnol musique français kutozate donc mais bazo yemba nzembo vie des fois na lingala bazo yemba nzembo Jésus de Nuance baba minakuya inerumia sana na Swahili. Allez-y comprendre. Est-ce que la Guinée équatoriale Swahili que ça ni kuna? Bon moi c'est de moi donner sur émission. Mathieu de Gaulle na habité question moi na posa na tunayo na tunité ko solo na ba fal na yo et puis to ya na ba dédicace na suko sela biso mo eloko poto comprendre que tu es un musicien. C'est vraiment na so la ba fan ba fanatique ba lingara yo o bazo c'est la Black Box featuring c'est la première soin donc biso to yimba na première soin la première soin de 2021 première soin Black Box to benga harmonie Black Box c'est qui projet vraiment mais harmonie nde yango na disque urbaine ya Jésus de Nuance bato basila bayoka Jésus de Nuance na forme tout vraiment ndenge bango balingaka bayoka na ndenge nanu bayoka ete pona ayemba bongo te ayemba ga mingi barumba trop rumba konsko akepe mo atengami moke ba yoke pe na face B vraiment on comprend na face cachée ya banzembo bango balingaka bayoka wana donc wana déjà to ebiki makambo za da kitoko mais à part ça tozana premier soin ekoya Mathieu de Gaulle koyemba na Jésus de Nuance et bandeliti souka velanga Gabi Dubile bobongisa da ba poche de makambo zali déjà roya Blanchard et tous bobongisa ba poche quoi on comprend tout la mission de la dédicace pour Dino Sele à Clarisse Panzou la di Galvanda ya Diva Ibrahim Pembele vraiment Airboy Eder Mbala Glocha Lubasa poche à Congo Yoshi Veko papa na Preston ça liste la ingala des annoncés na ngayo tika Eric Maloko Étoile World Eric Maloko Étoile World Mathieu de Gaulle Chambala Venabiso Jean-Pierre Bolakissa. Vraiment des annoncés na poser c'est tellement mulai. Na pesi merci na bato tout bazo ko opportunité pour occasion la nabiso du début jusqu'à la fin. Merci pour la confiance au Bozarlango sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Donc vous avez toujours branché, vous abonnez massivement. Merci aussi à mon boss Rafingino pour la confiance. Ma maman chérie Yvette Moting depuis Liège, mon oncle Jolie Gintsala des États-Unis, ingénieur Cédric pour l'assistance à caméra, le véritable code mondial, le seul l'unique code mondial to Zaranaï. Ah ouais, Willy mon chien. Merci vraiment pour la suite de ça bien. Merla le prince aussi donc Nabi Marambezali donc quant à moi Alvin et le tout les cadets de la presse n'attirer dans des Gaulle plateau tout coûte prochainement. Ah ouais donc bandeko tout donc là on vient so Chamala Jean-Pierre Bolakissa venanga Clara de Bruxelles akenda poto de Gaulle azala musicien donc Ariane Mafua la sœur nanga ya Kilikolo Stella Zengador Jobour Mbala ya Mavali Gal en avant tout Bumbu Selemba au Makala donc Sima Eugène Ngoma États-Unis d'Amérique Serge Moussatoula
Bernard Cavalli, Papa Yoji, Sandra Antonio, Maman Angèle, chef Jancy Mateta, on comprend, Gaz na Gaz, Trésor Ngiangu, Congo référence, Ferdinand Mwembo, Patient Mwembo, Trésor Mwembo, Fernando Finda Congo Diantotila, Freddy Kitenge, Kofi Panda, Tati Vita, Monagal, Nono Lema, Caleb Lola Ndelengo, Ambrose au Japon de Luxembourg, Merle le Prince, Papa na Ketiana Kertis na Kerlia, Nabosanité Sylvie Onginda, Mona Kisangani, de longues jambes bien chargées. Voilà, Bambo Tebele Sigaba Ali. Donc, vraiment, na tiki bino bungote na la maramusu toya na bak, toya na premier soin. Kozanga mbongwe kimisaka nzela ya moto nyongwe umeli mpo peut-être akoki kosambwisa yo na logique iyo nde bongaki kodevoir ngai bolingo no na bozoba ya bolingo iyo nde wemilie nga Ladi Galvanda ya diva to Chamvumbi le boursier soki na yo kaka mama soki na yo kaka mama soki na yo kaka Blanchard et tout ça pekisaki ngai mokolo na lala kalibanda na kufela bakares na batinela molili awape bakuzu moins cher ba flate tula kaka ba bizu ya Gabi Mbuta mwana muzombo na Diblin Arnaud Mwanga Dadima Vungula Ambrose au Japon de Luxembourg Joël Koufle Turquie donc balo basu ya bango quoi totikela bango ko circuit soki nazaki ta courage na tikela ngo bango na o créer mususu ngala zaka la page boza wapi